Oui, ezwangai na yoki lisolo na ngai eningisi mboka na bino. Or, eza lisolo na nga mona vivaki yango na kati ya couple na ngai. Nabengaki mama bidon, nabeteleli lisolo. Eza likambo mutu mosusu te mpo nayoki boko mkomenase mama moko aza soki na Allemagne. Alors, eza mpenza probleme lisolo ya ye te. Eza lisolo na nga moko na vivaki yango. Nasalaki bongo po epesa pe bandeko mosusu pe conseil oyo pe bakutana na kati ya mabala ya bandeko na bango yango wana nabetelaki lisolo wana botika koderange mwana mwasi ya batu mwana mwasi wana aza innocente eza lisolo na nga na kamwe kutu koma lisolo na ngai kokoinsidi eza lisolo na ye do eza lisolo na ye te eza lisolo na ngai donc so mutu aza na besoin ayeba lisolo yango ndenge ezali alandela yango bien eza motu oyo bino bozokolandela te azali innocente donc eza lisolo na nga moko na vivaki yango experience na nga moko vike nazali koluka ndenge nini na kopartage yango un jour naprofitaki lokola nayebaki pe ye yango natindaki lisolo yango epa na ye donc mwasi bato ele innocente aza pour rien eza lisolo na nga moko na vivaki. De toute façon, on a la peine à Bukalabino, moi, à 1000 km à Bukalabino. Donc, il ne faut pas botter en haut, dans le moto, à Ibili Kambouté, botter Kaye, à Zaï Innocente. Donc, selon les Aïe, c'est un Kamoko. Ce n'est pas pour rien, la Nikoutpe, que l'on s'appelle Ngaté. Pour le soleil, il concernait Nga. Donc, il était Ngaï, Zaï. Moutikaye tranquille, Aza innocente. Voyons aux hommes, toi, bah, tu m'as dit, le camboyé, bimoutou dans ma colotte. Merci.